Lokola motu moko atekaka masanga aye vers ngai, nalobela masanga na ye. Nakotuna ye contrat no eza ndenge nini? Soki namoni mpo na ngai na minute wana eza alechant, apesi nga message, je fais passer le message. Naza, allo? Nazoyoka yo. Allo? Naza na couleur moko te. Couleur na ngai ezali artiste comedien. Je suis ni pour l'un ni pour l'autre. Je suis au milieu du village. Ezala ata yo soki o postuler na presidence, soki oye vers nga oyebisi nga ke naa na posa opesa nga, opesela nga message boye papa na nga. Natali que osololi na yo na nga bien. Nakosala ndenge yo olingi nasalela yo. Nakofinga mutu te. Alors soki yo otindi nga nafinga mutu, nakofinga te. Nakosala ndenge culture na ngai, ndenge education na nga bapesa ngai ezali ko orienter ngai. Sikoyo Mundweri toloba Wana ezali point de Mundweri vue na ngai. Mundweri toloba sikoyo boye bozwi bapesi bino ba mbongo, toyoki bapesi bino ba jeep, Olobi? toyoki bapesi bino ba Te jeep. nalobi hein, te papa nanga nalingi kokota nalingi kokota na makambo ya ba jeep na ba mbongo ya batu te. Nga natalaka vie ya batu te. Soki mutu moko boye afingi batu ya poto par exemple, soki afingi ça n'engage que lui. Oyo ye azuaki ya ye etali ye. Ngai natalaka vie oyo ya nga. Naza na culture ya kofingaka batu te. D'ailleurs na nini oyo na Congo mikili nalobaki yango, ata mutu afingi nga na repondaka na ba injures te. Naza na nga un simple comedien oyo bako utiliser nga na maçonnerie te. Nakoka te po na Bon maçon te. sikoyo natuna na Mundweri. Na mecanique te po naza mecanicien te. Mais soki oza na nga hein. Mundweri nga natuna na motuna moko boye sikoyo yo ozui ozui jeep ou bien ozui mbongo? Papa na nga soki natuni yo salaire na yo bafuta ngo na suka sanza okoyebisa nga yango te. Ah donc elobi vraiment que non ozui bapesi bino mbongo po bosala Non papa, publicité. tokota na ba detail wana te. Soki nga natuni yo par exemple bafutaka yo combien par mois oyebisa nga? Oyo eza maka oyo eza makambo ya mboka eza makambo ya salaire ya mutu Pardon te. papa na nga na te na na si si je me fais comprendre nga nalobi no boye moi je suis un simple comédien. Nalobi ya Mundweri soki soki moto aza koboma nde Mundweri yoka na soki moto aza ko soki moto aza koboma ndeko na yo donc yo oyebi ke moto azoboma bandeko na yo mais afuti yo mbongo yo ko supporter ye po afuti yo mbongo obomba ye na tribunal. Papa na la la papa la tu ma tu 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 m'apprends autre chose ozo ko apprendre nga makambo mosusu peut etre nga nayebi so boye ngai d'ailleurs nde nazalaka awa makambo ya ba politique nakotaka yango te donc je m'occupe de ma petite famille oyo basalaki Sikoyo conseil boye nga Mundweri nalandaka ba biloko yo sikoyo yo sikoyo oyo basalaki boye nga biso papa na Mundweri pardon yoka nga zala yo tolera yo kotaka j'ai ma politique petite te famille Mundweri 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 yo okotaka politiki te nde okotaka politiki te ndenge nini oke ko supporter politicien na kosalela ye publicite okoti politiki bi okoti te. Nalobi na yo moi je suis artiste soki mutu aye na aye epa na nga azala boulanger azala brasseur azala mutu ya eglise po tosala meme na ba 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 publicite mususu ya ba eglise soki mutu aye alobi bon nalingi olobela ngai likambo boye donc makambo nde oyo ya vie na ye etali ngai te olobela ngai likambo boye toyokana ozwa mwa eloko papa na esprit ya bien oyo etali vie na ye etali ngai kutu te ngai alobi na ngai loba boye nakosala ndenge esengeli nasala par rapport na facture na ye oyo afuti ngai na likambo nayebisi ye. Sikoyo Mundweri, ndenge to decider awa na poto ba cassette ya theatre ekota lisusu te. Mbongo oyo bino bozui wana, mbongo oyo bino bozui ekoki? Ba cassette ya theatre ekota lisusu awa na poto te. Producteur nioso ako meka. Papa na ngai nayebisa boye hein. Oui. Papa na nga nayebisa yo boye banda lelo nangi nayebisa oyeba eloko oyo hein. Olingi naloba? Loba. Soki nayebisi yo ke ba producteur wana bayaka awa basalisi bino production. francs te, okondima yango? Mais soki apesi bino mbongo te, pourquoi bino bosalaka? Te, mpo nayebisa yo ke pauvreté oyo toza nango, baposte na yango mosusu eza baproducteur na biso. Mpo na oyebisa yo eza vrai. Soki olingi koverifie, tuna baninga na nga mosusu ya baartiste ke aye boye, il vous promet ke lobi soki osisi mosala na apesi yo mbongo, mais apesi yo mbongo te, akimi, akei. Donc sikoyo yango sikoyo bolingi borécupere yango. Soki lelo ozwi 10 000 epai ya Kanambe ou bien ozwi 20 000, est ce que 20 000 wana ekosila te? Soki esili sikoyo? Même so eloko moko. Oui. Oui. Ngai naza wana, eso naa na couleur te, nazalaka na parti politique moko te. Il y a 3 jours, hein, landanga bien, il y a 3 jours, motu moko na koti abengi ngai, azofinga nga. Ntango azofinga nga, na vérifie, nzoka kutu frère na ye azali président ya cellule moko ya PPRD awa. Atiki frère na ye oyo kutu azali na kati ya PPRD, mais azofinga nga. Vous vous rendez compte? Mais sikoyo Bandeko mosusu baa na poto bazofinga biso. Ntango azofinga nga, nzoka kutu bandeko na ye moko oyo ya famille, bandeko na ye ya sang baza kuna, atiki bango, afingi bango te, azofinga nga, un simple comédien. Mais sikoyo nakoyebi biso, Mundweri, baartiste sénégalais Oyo atali mo ndenge ozoloba na nga, soki osali mwa enquête na famille na yo. Mundweri, sikoyo nga nakoyebi biso, Mundweri, Mundweri, nakoyebi biso eloko moko. Baartiste sénégalais baboyaki kosupporte baprésident na bango, mais ndenge nini bino bozosupporte esika oyo mabe ezali? Bino bozosupporte mpo na mbongo. Donc Mundweri, yo bakoki kopesa yo mbongo, moto aza koviole bana mike, ozwi na yo kaka. Donc makambo ye azosala ezokipe yo te, yo kaka mbongo. Allo? Allo? Nalobi mutu soki azosala, nalobi mutu soki azosala mabe, apesi yo kaka mbongo, yo kozwa no mbongo, okangi misu, mabe ye asala na ye. Allo, allo, Mundweri, ozoyoka biso? Bi ozoyoka te? Allo, allo.